Repose à paix, Rafine Touma, une combattante parmi les chroniqueuses du Congo. Aouti koti kabiso, nenge mokli déjà za kolobela yango, eza déjà vrai que ndeko na biso atiki biso. Tellement au Congo, en Afrique, soki mutu akufi, il faut toujours cause moko ezala. Babomaki ye, ndoki azaki boye, Kofi akendeki boye, Fere asalaki boye. Pona biso ba Congolais mutu akufa kana liwa ya normal te. Tokoma tina niveau ko ignore ke tout être humain aza passager na kati ya mondoyo. Tokoma ko bosa na ke mutu nyoso oyo aza na pema. Un jour il va finir par passer à autre chose. Eza vie et c'est la loi de la nature. On ne peut pas changer la loi. Et loko toyebi te eza kaka oyo kokome la biso lobi. Mais une fois loko toyebi otoza obligé ko yeba ko tikala na mutu na biso eza ke après li après bomoi on doit mourir, tous on doit mourir, tolinga te tokokufa. Ndeko na biso atiki biso ezo sala pasi atiki mbana azana famille na Congo tomoni ndeko na biso Mike la Duchesse azalaki sauter premier na likambo ango expliquer ndenge et komelaki isango komelaki ti na ndenge akomaki na Bruxelles soki na Belgique. Il a vraiment expliqué son point de vue. Les Congolais ne manquent pas toujours les mots à dire. Même Moutou, oh, il y a des gens côté, mais connaissance. Et ça, c'est que, à Zouata, il y a des gens qui ont été en France. À Zoui, il y a risque, il y a des gens qui ont été en hôpital pour confirmer les gens qui ont été en. Mais il y a les gens, les Congolais, qui ont été en France. Il y a des bénéfices que merci. Parce qu'il y a beaucoup de gens en Belgique qui ont été en France. Beaucoup déjà basé au bête à tour. Combien bakende kota la ye? Après plus de 12 heures d'état, moutouata mon kote a kende kota la ye. Mais il fallait moutou mon kwa longwa. Aoutana on a na France, pour na kende kota la, pe ko confirmer kende kona biso akeyi. Nous les Congolais, on est toujours dans des délires à jugement. Na ba o baza ko jige ye, ebele baza na Belgique wana. O baza ko jige ebele pe baza na France. Boza pe na Afrique ete. Boza na Canada te, boza na Amerika te. Nini nde esala ki bo kende te. Olia ko banda ko jije moutu loko la Mike la Duchesse. Il a fait somier. Il a fait seke moutu normal nga ki asala. Na konesa so baza la ki nango. Azwa ki ta na ya okende ko tala. Ya ko confirme bembe ko le lande ko na ye. Ko sasire ke nzoto yande ko na biso. Eza bien protégé. E batiango na place moko ya bien. La chose la plus facile au mutunyo soko sala yango wana. Mais botala avant ko finga Mike la Duchesse. Combien de bande ko na biso au bazar na Belgique bakendeki na morgue. Combien? Toyoki Mike la Duchesse alobinde ko na biso moko bo ablingai ko kende te po azai ko banga ba nini ba charge. Azo banga charge. Sika biso na communauté tozo banga charge, mais mutu azui odansa ko kende ko ndima charge wana. Boza ko finga ye. Congolais, bolamuka. Makambo ebele zo le kapona liwa ya ndeko na biso Rafine. Batu eza na groupe baza koloba. Ba video bimi ya ndeko ya papa na biso Denis Lesi. Batu baza koloba ke ye asal alobaki biloko wana. Ba misu zo za kofio lomide. Ken pianape azui mwa makambo na ye akomi ko mema makambo de gauche à droite ye sika azui place ya kosale la ba emission et komi lelo kofio lomide lobi kune fo kaka batu bake de kokunda ye ba misusu baza koloba il fo soki kofi na fe regola nde bake ne kokunda ye baneko. Mutu na mutu aza kopesa ba point de vie aza kopesa donc na communauté na biso toza na ba décideur toza na ba analyse ya biloko nyoso. Est-ce que Rafine Touma lobai ki azangi ndeko ya kokunda ye? Est-ce que biso toyebi ni pourquoi ya kendeki na poto? Nani mutu abimaki na poto? Popo banda kocha makambo kaka nyoso na kombo ya soki ya Kofi. Kofi mutu abimaki ete. Fere mutu abimaki ete. Ye na ndenge ya kendelaki, ami kendelaki. Aza na fami. Eza na batu baza koloba. Auti na fami ya pauvreté. Aza na fami ya riche. Esika za kofanda. Elle était bien assise. Aza na bana. Na Congo azana famille. Mak la Duchesse eloka lobi obito kuna ndeko na biso bien. Soki cotisation bo cotiser pour ebembe kene na Congo.
Esa ba proposition na ye, esa décision te, esa point de vue na ye, a pesi point de vue na ye, attaque mutu. Et puis, à partir de ba émotion, ba premières émotions, o ya za nango, alingi komona ebembe, ba kunda ye na mneni, na Belgique ete, ye a mon point de vue na ye ba kende ko kunda, esa, eloko, esa point de vue na ye, a moni ki, eko zala bien, ba kunda ndeko na biso, na mboka. Point de vue na ye, il faut qu'on respecte point de vue, ba za ebelo, ba za na point de vue wana. Sauf que ezana batu oyo bakoyaka ka kuambrier situation parce que pona biso ba congolais eloko nyo seza ma ekoma matière na ebembe eza matière to mona ki ebembe ya jani fa yao mutu na mutu bane ko memango na ndenge na ye oya kufinga labri na zalaki oya kufinga soki jani azalaki mutu na mutu azo pesa point de vue na ye mais comme ebembe to komi pe ko respecter sou ebembe te mutu akufi eza moins de 24 heures déjà ben monsieur Ezali mutu na mutako mi ko pesa makambu na ye nanu autopsie to monite autopsie to yokite ebimina nte déjà congolais amelaki poison ken penazolo babaze ko kangena na kingo na butu ba ojwe bimi oyo nyoso kaka pona koluka babeze kolukisa ba nombre de vie koluka ba mbongo na réseaux sociaux kaka na babiloko ya boye det fonga na za koloba ke ba congolais en général na ki komiko sa majorité ba congolais bazana ba santé mentale congolais en tout cas au moins 90% santé mentale surtout ba o bazana ko s'afficher na ba réseaux sociaux presque bango nyoso bazana ba zobela mitu santé na bango mentalement eza bien te ce n'est pas normal un congolais qui se respecte une personne digne ko mi benga je suis une personne avec e bomoto soit disait tu es bantu toza lisusu na somo ya ebembete somo ya matanga toza na ngote kaka likambu soki mtu akufi kaka ezalaki poison babo makiye ekomi kaka ba musicien babo makiye azalaki na conflit na fere babo makiye ako abimelaki na butu biloko ya ndenge wana boza koloba pe boza ko confirmer boza ko affirmer ba lukuta ya mnenge wana depuis que toyebi ba makambu ya ba ya bato ba za ko bomba to soki ba mezisi to tikala jamais ko sala na preve nyoso to yoka ka iza ku biloka ko yoka yokaka mais bino sika bokomi ko afirme kofi ya bato pourquoi bokomi sala kofi kaka kofi mutu to za ko pesa e respect net legend depuis botala nanu ba legend to zo benga ba legend ba pays misusu bato ba bimisa ka ba kombo ya bato ya ba legend na pamba ti mutu lokola kofi aza mutu oyo biso ba kongole foto pe tozwa ne fiske conscience ya ko respecter ne fiske kombo na ye biso ba kongole eloko muke kofi olomide kofi le monsieur là c'était papa c'était parent aza pe grand-père et puis à part ça c'est une personne à respecter toza la combien de légendes na musique na biso bo comparer ba légende bazana ba pays misusu bozwa ta yusunduru bozwa ba Salif Keita bozwa ba mama oyo ba mama oyo yabemba ba Yvonne Chakachaka ba mama wana bango pe basalaka ba délire bazana ba makamu na bango basalaka ba Angeline Kidjo mais bazalaka na ba respect oyo batu na bango bakoki jamais kokende kosala ba bêtise na bakombo na bango mais biso mutu lokola ken piana ya zwa kufelo mide lokola mwana muke eloko nyonso kofiolomide mais c'est qu'un piano yemoko autiko ça ne fait même pas un mois azako tout bela ke basala ki mwa nyonso ba baby sa carrière a fait rigola ezala ki plan na bango ba koi sa fere ba baby sa carrière a fait rigola kaka yemu dozo continuer kaka na ma même bêtise ko loba ki fere mutabomie ayoke ba audio basala ki boye ken penes ki ezana ba confirmation o ezako bimisa na muno ko naike fere mutabomie soki nani Rafine c'est ça ba délire ya ba congolais na ba age tozo kene nango tozo kende pena na ba age ya likolo mais on ne comprend pas que babiloko tozo sala eza na bato bazati jana bana mikolo makambo oyo eza kotikala na réseaux sociaux ata soki bo efface ba eza na bato bazako kozwa ba partie mike ba clip bazana ngona ba téléphone bazako tia ngona ba Facebook ba place belé makambo wana nyonso bokobanda koyebisa bana tozali kosala ngo mpona kolesa bino mais ekobima bokogere ba makambo wana ndenge nini na fitire e boza kosalir kombo ya mutu lokola kofiolomide un monsieur vraiment aza na ba 70 ans boza kosalir na ba bêtise
Kaka bino kaka bosali ba confession ke bolingaki bosalaki moyenye so po bo bebisa a miziki a venir a faire egola kaka ken pia na mtaze koloba me lem il est le premier ko ya tuna na réseaux sociaux so koloba ke faire mutabomie soki ozana ba an, ba affirmation ya boy soki ozana ngosi te pourquoi kozala presser koloba juste nyoso na kaka pona ba vie nyoso na kaka pona koloba ba visibilité ba ken pia na atabino moko ndeko na bino boza koloba bino kutu boza na boyebi ye boyebi rafine wana bino kutu bokotoya bokotoya ye boza ki bato akopesa kutu respect na kombo na ye la seule chose la seule personne oyo asali likambo ya bien ya important eza Mike la Duchesse bien que nazalaka na makambo na ye penza nini d'accord te mais na likambo oyo il nous a montré maturité. La seule personne oyo akei ko make sure ke ebembe ya ndeko na biso eza protégé. Il a même protégé figure ya ndeko na biso. Tomoni e figure ete tomoni kaka moto alali na nini na mbetu ya ko confirmer ke ndeko na biso akei. Mais c'est désolable, désolable vraiment comme on a. Batu lokola ba ken piana. Na ba mama misusu, baza koloba ba n'importe quoi. Ndeko na biso azana famille na ye bazana na kolela. E bembezana no mobesu. Ndeko na biso akufi bino kaka akufi na poison. Ba ngaki ba bomba na butu. Ba nini ba signe ba mbeli pe boza kuchana ba face ba réseau na bino. Mutu akufi na mbelite. Hôpital na bimisi autopsie ya koloba ya kufaki na poison nan ba lobite me bino deja juste pona koloka ba bien ba baise bo koloka ba nombre de vie koloka ba visibilité koloka ba mbongo na réseaux sociaux soki vraiment YouTube nde boza ko vivre sima YouTube naza ko regretter bande konanga boluka misala YouTube eza pe ekoti saka mbongo me mbongo ya YouTube fois za la loko moko bo secondaire eza la principalité. Ça là ba baise tozo sala mona ba musicien biso tout mais na ebembete bo pe na liwa ya ndeko na biso jani kaka tola ndenge ba kongole baze ko finga labrine bo fingi mutu abungi si mutu yende boza ko finga tellement ke bino bozo linga kubima ba misantu bozo linga kubima ke bino boza ba exemplaire boza ko finga na suka bokoma ki wapi. Oyo pesika bobandika ka ba désordre na bino bobandi ba désordre bobo sanate ke la seule personne oyo asaleli kambo mutuya eza Mike la Duchesse bino te batu ebele baza na Belgique wana na ken pia nango ake ndeki te ifalaki mutu ya France nde aya me bisika mutu aza kotia makelele ebele na réseaux sociaux eza ken pia nga na sukeli nanga awa oyo akoyoka ayoka na ye